Baboya na kana mte matata ka ndenge nde ko mwasi azofuta tole bakaka ebeti neti karma ebeti boy omoni tansa ke ndeko na biso te maba lingana na pasteur na kati église ezaki libanda te parce que la sœur en question pe azay déjà na vie na ye na tata ba na ye el boso baboya na parce que ye pa boti bana ne mi balé côté mususu na passé baboti bana mi balé omoni donc pasteur selon matière abanda ki ko prouver madame na ye mama ba na liboso na sœur. Est-ce que non ok bien tout a potete elle savait pas ils a bon ouais so yebet za karma te voilà donc mama bana na ye yebeka ki passer il dit c'est que non mama bana nga to boyana tout a poté. Makambo passer il faut pas explication à l'église pour bandimino ba vandia bazo comprendre été mon pasteur. Ah ton pasteur use un ta français on comprend tout apporter s'il vous plaît ma hey ya ya partage mon kebo bandimi ba signaler bandimi au beau signaler live mon attend de la fin nzambo tout nos lèvres à beauté divine c'est passé à la bino à qui en faire nzambo tout nous yo mko mwana nga beauté divine asala ki life ozaki wana oyokaki ondima ite pona nini allez kende ka na moto pour cette explication te yo wana kotika nzambe ya solo penza explication ezate wana nga pe na kota lula bo mwana nga ya so nzambe lola pe singa ngolu na komote ya bo za penza na un vrai serviteur de Dieu pa biso oyo so tamboli mabe nzamba za kapaba weliminé yo. Il faut passer beaucoup mon rolingo ko ya nzamba longola molimo no na mokilo kwa ale moloto. Nzamba épargne ka yé. Ba poisonner bikisi ba poisonner bikisi. Nzamba longola ki avant la pide nzambe. Oyoki. Sikoyo mama liboso kokota no makambo te mama. S'il vous plaît. Muninga no mwasi azolela. Donc bino na bino baba serviteur de Dieu. Il faut poser la mentalité à basali ya basa basali na nze ya nzambi. Nazo senga mama na biso o vandi kobungisa foi na ote s'il vous plaît ma chérie. Na yebi na ngayote. Mais nazo senga kobungisa kondima na ote. Aba diomba beta rabino basa sa na position yes to o ya mokito salaka. Eza monde a show busy. Mutamayele a mona ki ba monde ba passer za na monde a cop. Denis les a rebêté la biso lisola le baba vérité mais biso tozo persévérer toujours na buzoba mais un enfant de Dieu a un moment moko reculé le ba seigneur pesanga ba signe bilembo eska no tcha makona nga nzamba otaliso voilà ngonga r yango kende sikabo tozo kene na sentiment pone église wana bandimi bazé belé adoration kune e tokaka yaya ba otanga kombo nzambe kombo yesu mebelé bazana yesu.